Bino batubo mesana kolia na ba restaurant malewa tala mama oyo degre azola ba misuni ya kosaka na te sana ngo misuni normal misuni ya taba ya ngombe ebele kasi tala ba cérémonie ali kosala likolo misuni menacé eloko nini ezali bomoni oyo basala bongo tango yo kolia misuni wana bazo okomisa bino motema ya soso motema ya libata motema ya ndeke moto moto ete ya bino tokozongela ngo kaka na émission ya lelo. Soso azali parmi to benga ba nima domestique o bavanda ka isika moko na batu kasi soso soko bandi ko attaquer mutu boetala eza sin moko ya malamu vraiment te est-ce que vous que soso normal a koi ko attaquer mutu boy ndenge soso azo ko attaquer mwana oyu est-ce que soko zaika ta soso ya mwasi to ngato comprendre ka utu ko bota ali ko protéger bana na ka soso ya mobali boy awa do attaquer mwana azo la pena mwana boy oyo na ebite bine moko bolukela yango kombo to kosongela ngo kaka na émission ya lelo mami chibola après makambo oyo leka ki bongo yena évêque mukuna azongi lisusu abimi susu na asali sorti médiatique na TikTok alobi ba ali ko attaquer ye ba ali ko menacer ba zongi makambo ya kala. Qu'est-ce qui se passe ba lobi na yini yo kala no mami chibola tata wana natanga kombo na yete natanga kombo na yete parce que atala lukutaza na ngonenga zo kosa mukili. Mais à cause de mon kili, tu vas me dire que tu as dit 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 que tu Tata, pekisa tu na yo. Tata, pekisa banzimi na yo. Tata, na zo biso pekisa banzimi na yo. Pour ça, continue au fin un jour, on appelle encore impoli. Non, na ko attaquer kaka yo. Na ko attaquer bangote. Pekisa, na bino bana na ye bozo yokano, boza nanu. Nanu mbalino osa ilanga ba live pona ufinga ngaite. Tango tatala bino azo tinda batu. Bazo sinyalenga ipa batu na ye bazana ye zinga zinga wanano. Ka batu na ye wanande bazo sinyalenga makambo azo sala. Bima na vinanga. Awa tozali na katanga bande kobota la bino mo kontener oyo soki omoni yango ezo paretre le kola etali bilamba ya tombola. Kasali bilamba ya tombola teba minere na kati ya basaki oyo ekomi le kola. Tombola po ebima toko suka ndengani na mboka na beso makambu oyo yango toko zongela ngo kaka na emission ya lelo. Kokata batu mituba ndeko elongwe na este komo koma muke muke pembeni ya Kinshasa. Awa tuwa ina village kote ya nzele ya bandundu bandeko tala degre bali kokata batu mituba koti na village oyo bakati batu ya boutique basali pillage ya kosakarate ba bombi batu pona nini kaka bo insekirite na mboka na biso République démocratique du Congo toko lobele yango soki tozongi awa. Ah, tu as un kinsele. Au bon moment, tu as un niva. Au makila. Awa. Awa, na boutique avec niva na pharmacie. Au nez, au bon moment, à moto. Au nez, au moto. Voilà. Filmé, gars. Au nez, au moto. C'est correct. Loi Chani oyo ya de père et de mère batu baboya ki yango déjà mais à notre grande surprise ezongi lisusu tomoni bongo président de l'Assemblée nationale Mboso Kudia Kwanga ayambaki député Pululu Tsingi na Noel Chani ba porté à loi wana balobi ba kozonga ba ko exposer ngusu supporta la soki ekoleka to ekoleka te développement dans cette émission mesdames et messieurs Amazon bandanja mabanda ka mokili batika la koti ya mongo manjere te soki ne bisi yo soki ya solo ya solo mongo akoza masere te mongo soko ti e masere bo mimbo ki wa no pandi bibro njamba shaka ya solo bo yeba biro kwa ndota mongo ite makampamba pamba Na sale londi nipondi make na kupenda kasana Shita kwa chapelende wenjo Pour la BMA des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu, la bière officielle de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte, moi n'amboka bon monake. Ba na mboka congolaise tala biloko ya kosala et pas papaya atele biso bilamba banda de 0 à 3 mois yango yo soto yawa
de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyoso. Bana mi bali na bana basi. Se to yawa. Bumoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Toza lokola wato yene. 8 ans ki komata. Yango yawa. Koto yonde makambo makambo makambo. Mwana zo bimondire ministre. Yaba tayi nyoso yango. Ba Samuel, ba chuchu. Yango yo, Afrika, la tsabana, oyine to mutaka, elengi tala ba fest. Bana, mwana bimi na fest, batwa ko mobanga. Soko lingo somba biloko yo. Omunike, olingo sepelisa mwana na yo. Ko déplacer na yo te. Okotika na internet, okomona adresse na biso, yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenville, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011-52-46-366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183, Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082-324-85-22. Place nous aux Ali, Bengabiso, Kotara Lille, Bengabiso, Teotikoum, la Batine Nanda. Little People Shop, Tozana Bilamba, Bana, ya qualité, Olingi, Osomba, Kotana, website Nabiso, retrouvez sur na Facebook, Tozan online, Pesoko Osomba partout, na Afrique, ou des livres bino, la Bapouria Nabiso, préférence. Yamalam, ya original. Donc, on sait la bino livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous les délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, y'a Biso Moko. Little People Shop, y'a Bana Mboka. Mbote na bino bande koubalandi, y'a radio loko et télévision, bisika nyo stubo. Jouami, merci na confiance pe fidélité, bo pe sakana programme Oyo, radio loko le ma solo, et pa ywa pito kouta na kapo na ko solo la. Makambo tali bongo. Communauté nabiso africaine en général, mais particulièrement yabiso batu ya mangala. Obo mesano, pour que ça la décide, pendant une trentaine de minutes, vous ne serez pas déçu, vous allez passer des bons moments, un moment agréable à côté nabiso, pour que vous allez informer na makambo ezo le kabongo na communauté nabiso. Kombo nangai fiston pelende tata ya sedek. Merci nabino to sengi nabino bo partager soki okoti o partager tinda information oyo pe komo na ndeko moko songolo esika moko pakala peut-être ndeko zaki informé de tango yo kotinda la ye akomi bongo informé. Toko bana na makambu ya Mimi Chibola. Mami Chibola, je crois Mami Chibola. Oyo ça avait coulé beaucoup d'encre. Yezala ki yena avec Mutuka. Mukuna pardon na kati ya Mutuka. Mamouani, tatouani, konso. Makambu wana chito bosana yango deja. Mais notre grande surprise, ezongi li susu. Mami Chibola, to moni na TikTok ali koloba ipare. C'est comme si... avec Mukuna donc au tinda batuba menacé je ne sais pas elle a rappelé bah dit qu'au finga et que bah bimana est ça qu'au finga t elle est allée pas avec Mukuna pona koluka qu'on récupérer le pain on aille au mobali après ça qui est pas avec Mukuna ce qui est arrivé mais comme objecté y a qu'au finga qui est pas après c'est pas si yoka Mami Chibola ndenge azo ko déclaré là na Mami Chibola répondre n'a pas si bien noté mais n'est pas répondre bien non vu nos bateaux au finanga n'a pas commentaire et là on y est là raté à ta film à y suis si là et ça caca hey babeta et maï mais voyez piqué babeta en maï en osuko et là on y est spécial y'a si la bozo et bisabatou basala et boy voyez bi déjà et là on y est au y'a si au boy et bisabatou et là on va te bailler bité. Papa, bino bokani sipo na nini bino so bandeko bino ba congolais bolinga kaka malaria ya moninga. Problème e komelinga yi. Bino bokani sipo komela kinga pona esengo
Non, et comme il est là parce qu'il n'a qu'un droit à mon bali nanga. Attendez, vous comptez ça que Kabila. Na luka droit ya mobali nanga bien mobali nanga oyé atika wa muto na confisque ki ba document pou gasina na sala ki on pou na singo pou na za mona mwa sino na za pe na bana na boti pou na nini likambu nini esila kate za kaka basala ye boy commentaire bozo ko finga kaka pou na nini pou gasina tu so basa ba impoli ya ofinga ka batu Nga za muluba. Ata lingala nanga so na zoloba. Ezo yoka nakati chuluba. Na kolo ba elo kivoka sita dobi ya ona lingala. Mebimi chuluba. Eza iluka koseka mudu. Bino ba lisansi. Eza iluka koseka mudu. Kobo koma bo yaka kofinga ye kofinga. Bozo finga. Ata mbofinga gangana. Botala gangana sonye. Na bino ba na basi mbofinga gangana. Botala gangana sonye. Nasa mwasi kitoko bandelo titongo. Pe mwasa propre. Nasa très joli. Penza mba zwata yako kela nga. Na yope tata. Na bandimino zo tinda. Boli ya singa pozo na lolenge nyon soto. Bozo mo nandenga na uvivre kaka. Paske bo ebike nza mba zana nga munanga. Conscience na yo esala kanango. Kosa no bandimino zo kosa batu wana ke. Montage. Tamba ebisa kwa longola bilamba. Baye baso eza montage uvre. O longola ka bilamba. Ote okena osoma produit amango telisa maboko kwa maboko lokola mtu batie maya moto na maboko no kendo kosa no babio so kosa na komonza mionza mako frapper kama mkolo msusu ko comprendre te ebisa batuno batika fina ngale ya kimia hapo na nini otini batuma menasenga na lolenge nyoso so tina batu basala ngaba continue ko sala mabe ngala na loba makamu na yo na kipaka yo na kalikila kayo botika na justice na bino bosala ki enga ya baluba no Pour ça, la justice n'a bien non. Batika yo, parce que vous avez le pouvoir. Vous c'est pas là, non? Et si là? Mais sache que. Mais si là, t'es. Au te qui le parle, non? Bolien bon, non? Mais sache que. Au foot, à moi un jour. Continuez à continuer à faire un travail au fin. Continuez à continuer à faire un travail. Mkolo moko. Et là, on a une excuse. On a une excuse. Maman, on a papa, on a une excuse. On a une on a lobby ça veut dire trop c'est trop na meli trop na tikala ko bima na meza tina lo basu ba babuzo ba oyo ngai na zo sala ba video na ngai za pona stress na finga mutu te na lobela mutu likambute ce qui justice ya mokili ba pesa ye raison ya nzambe ezali okoko sa mutu boye me conscience na yo e o sala un jour na za te pona ko ebisa mutu ke boye oui na ndima ma benyo su boloba pona nga mais nzambe ne mutoyé bi vérité makambo nyonso to. Bozo comprendre, botika vina ngai calme. Botika vina ngai nazo bunda na vina ngai, botika vina ngai calme. Ezaba makambo tsu ezalo kola tant bien bozo ya ko commenter sous ce bozo zo ba pota oyo na ezoka déjà bozo fongola pota wana libanda. Botika ngai, bozo pena ba famille, bozo pena bandeko. Problème est comme langa ezaki pona esengote. Pena sala kango pona esengote. Na sala kango pona intérêt ya bien bana nanga. Pe mutu ate moko tatikala kotindanga. Soa diza obolo baka ke kabila. Soa diza obolo baka kabila. Kabila wana so kabila atinda ki ngayi. Famine nga bali nga bazala na pasi. Nga mamine nga nazala na pasi. Batika mutu wana po apesa 60,000 dola o Jean-Marie Kabunda apesa ka. Jean-Marie Kabunda bimisa na kombo ya president akosa. Akosa ki ya president na mutu alwa libere. Jean-Marie Kabunda apesa. Jean-Marie Kabunda na prison no. Kabunda mutu abimisa mwa mko batika ye. Deo Jean-Marie Kabunda za na pouvoir. Mais ce qui Kabila a dit, c'est que Kabila a dit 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 que Botika ba kombo abatu, bobima na vina nga na 5 bino na kombo anzame na mutema ya boboto, botika kombo na nga. Bobima na kombo na nga. Na ye na rezo sosyo nde ba finyo soba ye ba zo sala ba video na bongo ba TikTok, nga pe na zo sala ba video na nga TikTok, natanga kombo wa mutute. Tata wana natanga kombo na yete. Natanga kombo na yete paske, tala lukuta zana ngonde nga zo kosa mukili. Pe akosa mukili batu banzimela yeke, oh ya zolo ba waneza ya solo. Me na mutema na ayabike makabu, mwana wana zolo ba verite. Tata, peki saba tuna yo. Tata, peki saba nzimi na yo. Tata, nazo biso peki saba nzimi na yo. Poso ba continue kufinga nga, enju nga pe na wakoma impoli. Nga na kuatake kaka yo. Na kuatake bangote.
pekisa na bino bana na ye bozo yoka no boza nanu nanu bali o sai la nga ba live pona ofinga nga ite tamo tata bino azo tinda batu bazo sinyalenga pa batu na ebaza na enzinga zinga wana no ka batu ne wana ndi bazo sinyalenga makambo azo sala bimana na vinanga osi ozi oyo bandolu loi chani oyo biso nyoso to yebaki bare ko plaider ke n'importe qui akoki ko koma president te avant koma president il faut ba parents na yo bazala ba congolais des pères et des mères to ebi loi chani to ko zongela ngo soute ba deposa ki yango na parlement depuis quelques années passées ba tota ki yango beto moni ba porta ki ba leka ki nango e leka ki te l'ensemble ba si ya ye koutou pou na loa na teme anote grande surprise to moni li sousou depute Pululu Ntsingi ye na Noel Siani ba ke souko mona president en Assemblée nationale mona mboka Mboso Kudia Kwanga ba pe si bango pou la deuxième fois ba ko remettre sous loi Tsani ba ye ko amande yango na evite soki mbala oyo e ko leka te ko leka te eske loi wana ba li ko vise nani vraiment tala reportage oyo et puis to ko zonga bongo na sima pe tala ndenge ye moko président Assemblée nationale Mboso Alobi a ko laksa ba député ils vont revenir sur ça suivez ndenge bo uti ko landa makambo yo eza makambo ya Ntsingi Pululu na Noel Tsani kakate omoni il y a un parti politique, force de changement. Nous sommes dans la Ligue des serviteurs. Nous sommes dans la Ligue des serviteurs. Nous sommes dans la Ligue des serviteurs. Nous sommes dans français pour constituer la Ligue des serviteurs. Nous sommes dans l'article 11 de la commune. Tout le monde est libre et égaux en dignité et en droit devant la loi. Deuxième tiré, la jouissance des droits politiques est reconnue au seul Congolais, virgule, sauf exception établie par la loi. Bah, autant la classe, on a dit que les premiers. Vous avez vu que vous avez ergométrie. Vous avez vu que vous avez importé le degré de liberté. Pas n'importe qui a été candidat président de la République. Nous tenions tout. À cause de la candidat président de la République. Mon ébino, besoin mon abisso ma bé. Ma camboyo, oh, tu zoko vivre le lo. Bino moko bon mon andenge batu bazoko longwa na ba groupes armés. Bon mon andenge ni minerais à piller. Bon mon andenge ni injustice et coti. Moutazali boson ayo oye biete. Yango to lobi boye. Bisou tozali ba congolais. Nzambenda pesa biso mbokoyo. Nzambaza 3 fois 5. Là la colère. Riche en bonté. Mais yé moko nzambe, bino nyoso bokendaka na église boza ebele ba chrétien. Pour nini batanga koma Ismaël te? Abraham abota bana mibale ya mikolo, ya liboso koma ne Ismaël. Batanga ka koma nete pour nini? Balobelaka ka Dieu d'Isaac. Bongo Dieu Ismaël botanga ka ete pour nini? C'est parce que maman na ya zaki Israélite te. Boyo ke la biso. Maman ya Ismaël azalaki Israélite te, azaki de père et de mère te. Moi bénéficier na bomengo ya papa na bango, ezalaki te yango babenga na ye. Bisote, Bible nde lobi. Si ko nzamba za 3 fois 5. Bino mokomi 4 fois 5. Boleki nzamba na boboto. Bolingi n'importe qui a la président awa na mboko oyo. Je viens de recevoir la proposition tienne pour la deuxième fois. Ce que je traduirai fidèlement l'expression de sa volonté aux honorables députés. Pendant que tu as dit que tu as kimia na mboka na biso bandeko degré ba minere na biso ya kubima, oui c'est vrai que ba lobra Congo ezalise pays moko za na scandale géologique, mais biso ba msusu to mona ka yango te to yoka kaka na maloba, mais ba to msusu ba ali ko profiter bota la camion obozo mona track oyo conteneur oyo plein ba fungoli wana bandeko soki ba lobina yelo ko moko te yoko mona kaka ba ballon ezo bima ezo ko kende na kamwe est na Congo to bimisa pa bano ke na mboka mususu, mais merci coup de chapeau na batu ba service na biso spéciaux ba kangi conteneur oyo na kat nango ba fungoli boye bazo mona bongo ezali na ba minere oyo bozali ko mona wana ezali nango ba bilamba te ezali ka mascarade blamba ya temblote ba balo a tombola te, mais ezali plutôt ba minere tala quantité o bande ko conteneur mobimba e ko bimaka ka boye. Peut-être na yebite tango zo bimara ba droit e ko futa peut-être ba droit ya bilamba kaka,
mais ba minere et ba tali ko kende ko chapo na ba service na biso oyo ba kangi eloko oyo na ebite to soko bunda po guerre si la mboka na biso to ko makimia mais bana mboka kaka okomona soko landeli wana okomona pete complicité kaka ya bana mboka na ba paya bali ko sala boye to ko suka ndenge na makambo oyo et pesi pasi ya ko sakana te tala pena boye bi atabino mandeko to ko suka ndenge nini landa emblema oyo ebongo to zongo na biso batterie là, nani, pas qui est au Québec. Voilà, voilà. T'as qu'à combien? Fungua itafanya itanguka. Kama inaanguka mimi nakufa hapa. Hapana. Unakufa la kufa. Taratibu. Kufa kwa watu wote. Kufa ni kwa watu wote. Mbaya kwenda sasa. Eh? Kwa wewe atarisha kwa kwenda. Ah? Kwa tobu ni kana tu dunia wa atarisha kwa kwenda. Naenda sasa angalia. Baka vile Mungu anapenda. Panda pale yule kama kungupa kuangalia mule. Eh? Yote. Je suis là. Njoro kunesha. Mama sadiki ya kwa bejea. Mumu konfirme. Utumie hili picha yake. Ni mwe pa kutuma hili mapicha. Tuna tuma, shi komandali vera ta mutumia vyote. Basa ni bambe ya kichwa. Sabuni mazi. Asota. Tuna mbele kichwa. Chunga subiri. Lurisha mlango wako. Kwai. Face à la vidéo, si possible. Voilà. Tenez vous qui tu as. Pourquoi on lance la vidéo? Ah, la vidéo. Pourquoi tu as mis par plaque et par plaque? Pas les plaques. Ah, pourquoi on est dans la trail là tout? Là, tout bien, vidéo, on est filmé. Voilà. Vidéo, on a son boulouka. Na lobaki yango ne bandeli bandeko baka mususu tomona ka yango maseki ndeko pa ale ko filmer ate na réseaux sociaux ndenge bomoni soso wana ya mobali ale ko bundana mwana oyo ya mukie mwana ya mukie me azali mutu eske oui soso akoy ko bundana mutu boy soso wana na esprit ya mutu na kati to ezali soso esprit nini wana on ne sait pas eske soso wana azali ko mona mwana oyo pe soso to ndenge nini to baki yango ne bandela oui c'est vrai to mona ka ba soso oya basi soki a boti azo protéger bana na eto maki na ye ako attaquer n'importe qui pour la ko défendre kaka bana na ye oui on allait comprendre sozali soso ya mwasi la poule mais a sika bo ezali soso ya mobali to moni azo ko baso ko bunda sérieusement na mwana oya mobali qu'est-ce qu'il y a est-ce que c'est vrai kazali soso ya solo to ndentolobe loko mo tsaka banaliste o sala prochainement to kozonga la bina image moko bomo na comment est-ce que batu ya mistba kadiam pemba abimi na ndaku batoki mama ya batu ba yena eti na libanda ba ali ko sala ba incantation to kola kusabina ngo image wana parce que na tsaki yango na mona ngo sute na kozonga ngo botela ngo prochainement kindo ki existe bande ko soki o sambelite mitaliyo tala pena soso azokola na mutu boyi mutu akimiti na balabala soso azokolanda. Bon, tous on voit la cadre qui se souvient, la cadre humour, oui, ce moment là on humour, mais t'as la peur musique, mais quand mususu, tous on voit la cadre sécurité. Et longue ma caméra bamboa va aller coller à bana, et comme ma gamba soso, t'as la peine à boire. La grande boule pour que mon appel soso à gros la moine hop ma bête, t'as beau lier les sous-tas à l'eau comme ma bête, la peur que y'a canine. Tout mon air, mon ma gamba bébé, que voisin mon cobo et tout qui gagne à côté à la soso à mobile, à sa la gamba dégâts, tout mon air, gomme, tout l'objet de côté, tout pénébino caca.
et ya bino botala ka ba image mususu na ba vision mususu pour comprendre soso oyo vraiment et ça mala muté tolobi kaka tolobi te ko sa la raison mais ça analyse personnelle auto sali parce que mutu no ba kutu ata lion lion so akuta na mutu ba kimaka yer mogo ngando akimaka gepara kimaka. Mais yo soso ya pamba o sa faire face na mutu pena boy muta to bamba yo logo pe do ki kimate et ça ça soso pour la poulte o azo protéger bana mais soko ka boy et ya bino bandeko to tika la kaka na même ordre d'idée wana yo ka siko li solo to ko beta et o za ki dossier du jour na biso pour to si ça émission na biso bandeko to partager to dans le bar chaque fois to beta ya bino ma solo oyo pour na ko pene bino pour na ko tia conflit na ma famille pour na ko bébé sa réputation a batouté pour na ko pekisa yote o sala makambo o salaka tout ça déjà mikolo biso nyo surtout mais pour na ko laksa okaka les bien et les mal bande ko belé ba mesela ko lia na ba restaurant yo o komono bimi na tongo misou ba papa ya bana mama ou ta permettre il y a quand même un restaurant oui il y a des grands restaurants on dit pas que makambo sala makate na ba grand restaurant sala makapi. Mais mingi mingi makambo ya boto mona kayango na malewa ndenge bo ali komona wana oyo ezali malewa mama oyo esalami quelque part alamba ka malewa na ye mama oyo atela ka batu misuni ebele okomona basilo oyo na restaurant na ye pena boe fufu ebele misuni ebele batu ba le pena batondi to mona kayango restaurant mama wana restaurant mama na lingango makasi mama soko kela restaurant na ye bakotela obiloko o le pena otondi mena sima nango ya ganya kanini pour ya solo et ça les restaurant ba li ko sunga mutu alia atona sala ndito bo kolongono mais d'une part et ça les business ceux qui mutu sala business et sengel na ye a se retrouver a zo bénéfice mama o ya sala ka boye bo monde ali ko lamba wana asisi ko lamba ta la cérémonie ndenge o leka wana après ko sisa ko lamba bo na mambe ko leka wana a kritisi nzungu ya misuni ndenge wali ko mona wana kasi tala ba ye ko tumola ba tumola ba longoni ma bere bo moni ya ba pesa ki moto likolo ya oyo ya ba libulu wana ba longoli nzungu bomoni ba longoli mabele ba bimistala mama wana ye tala eloko abimisi abimisi bongo ndeke oyo tobenga ye ndeke tobenga ye soso tobenga ye libata to nini abimisi wana abwaki cela veut dire quoi ndenge mama oyo alamba ki libata wana sete yote soko atiaki ye kotia to ndeke to nini to ebimi kuna ya kobima me seremonia sala ki wana muto nyos tu akolia biloko wana akokoma na molimo ya ndeke wana soki pe ya soso wana soki pe ya animal wana soki pe nini okomona yo osala kana o très bien quelque part tang ba zoka lunch time tang ya repos okena akolia maleo pa mama moko songolo osala ka musala me mbonge mona na kati toi toujours des problèmes soko zui musala ozui mbongo la fin du mois mon ara ba dépense ba dini timbongo ndenge aussi la oyebito ba liko defana mbongo ya transport yo malé o tigraté ya même bande comme sous nanda kuno ba lia katé il préfère après ko lia malé wa 12h tanga robima a quel super mama na atelier bi loko na sani oya ko kende ko lamba fufuka kana ndaku mama ya ndaku ta yeba keno papa ayaka na bloko na yemoko atebino mutema moto moto duku a partir ya cérémonie wana na ebite ba o sala ka makambo oyo pona nini pona ko nuire kaka to nini ezo ko pesa pasi makambo oto okutana na ngo vraiment bandeko ata bino moko bo epena to ko suka na ngo ndenge nini partager mishi o bandeko partager tindela bandeko nyo so tu oyo bakenda ka ba restaurant oyo balia ka ba malewa to pekisi yo malewa te me eloko tena sa kabino chaque fois avant makambo nyo so tu sambela bandeko kobosa na ko sambela te avant olia avant osala eloko nyoso tu ataku to sombela mba ya sika na shop misimbongo na yo sambela elamba wana ezala kaka elamba bandeko ozoko pesa mutu mbongo sambela mbongo wana ezala kaka mbongo okay na restaurant ala olia ofelete o pesi mbongo na yo me tala boye na yeko benda matoyi pe bato ebele balingaka mingi matabisi okomona mutasali eloko boyono matabisi ezate batelio matabisi yo modi matabisi mona ko batelio to lingaka matabisi te osombele ko nayo kanste normal zwa o batike lio ko profitera na matabisi te ebenda ka makambu ebele o to lo bakite to lobi tala pena ba ceremonie ya boya bandeko okoye ba ndenge nini ba lambi pena boye ndeke na se
Esprit en deke, na miroir, miroir wana ebite elan de la kaba via ba touten nini. Yokoto, ozo go lepe na moussouni, pena te yose soki moussouni wane en gombeye, soki pe en taba, soki pe en goulou, mama la tse la kapso moussouni ebele, na souka nango sa la kanini. Bo komi, hein? Oh, te l'oba kite. Voilà. Merci na confiance peu fidélité, bo pe sa kana radio loko e télévision. Te l'oba kite ko oume na mingite, to souki na biso awa, le lo dimanche, ko le alo mingo, et sali jour oyo ba parent ba fanda kana bana. Bande comme ça, on rappelle dimanche les cambouté pour partager kaka tout coucou la kaka lobby pour nous démarrer semaine nabiso. Grand merci de on vous annonce que Jimmy Kitenge qui a été arrêté qui a été enlevé dans des circonstances qu'on connaît tous, il a passé pratiquement plus de 7 mois en prison. Na prison makala, il est enfin libre. Et ça c'est que va monsieur Jimmy Kitenge va monsieur était mais là puis purgé peine naie à 7 mois au bakorda qui est la katela qui est à Purjango abimi Jimmy Kitenge a sali quelques semaines à aner après enlèvement naie consomme à tout parquet. Il a été jeté à Makala Chico, il a retrouvé sa famille. Fort à toi, courage à toi Jimmy Kitenge, la lutte sera longue et populaire. Voilà, c'est un peu ça. Déconnons tout, on a besoin d'organiser activité, on a besoin de couvrir ben rabisu na radio le collé tokoya pona que ça la couverture ya et venement na yo bande ko bon tinde sur vidéo tinde sur vidéo tinde vidéo pesa ka pe explication ce que pe explication te tout en moyen te pour na ko expliquer ba tout tindi yo pesa ka biso pe explication. Village Kimpulu, Kimpulu, village Kimpulu, degré ba ali ko ma batu, village oyo ya Kimpulu, ezali kote na nzele ya Bandundu, zo pesa pasi, to bandaye ko yoko mokaka na ba este kuna, ba zo kata ba tumitu, familia, lo bakati bino kombia, bakati biso lelo 45, biso to an la chance, bakati biso kaka 12 ya pamba, e bandi ko pousa na muke muke na porte ya Kinshasa. Bandundu deja za porte ya Kinshasa tala degré ba koti na village oyo ba kati batu mitu ya kosakana te bibembe bali komona wala ba ndeko ezotambola bongo image oyo e circuler beaucoup na réseaux sociaux na binotika lelo to lobela ngoka awa et pesi pasi village Kimpulu ba kati ba koti ba nani basali bongo basolo ba na ebite ezali ba adef ezali ba pêcheur on ne comprend pas l'histoire wala ndeko salami mais ce qui est vrai que ba koti na village oyo ba pillé Batu ba kim ba tiki village ba bomi ba tunde ko atam sa caméra il reconnaît certaines personnes nande ko moko ali ko tazi ko le la kiasa ki nande ko lobby mais ba katie mutu e pesi biso pasi ya ko sakarate na village Kimpulu oyo en tout cas pasi nzambe asunga Congo ezo ngapena Congo boye mawa mingi. Merci na mama Charlotte Kaputu, sponsor officiel de la chaîne Oyo Radio Lokoe Télévision, la bière de vos enfants. Merci aussi na mama Rina Umbi, coordonnatrice de la chaîne Oyo Radio Lokoe Télévision. Et ceci, Radio Lokoe TVD. Abonnez-vous massivement, partagez, aimez. Tokutani Lobby pour un autre numéro. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap! Et tchara! Dans le cadre de soutenir la vision des chefs de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants devenir étudiants en Afrique du Sud, dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi, moi non a koma, pilote commercial ou militaire. Avantage yango yo, obengi na numéro oyo ya mama Charlotte. Ako guide bino. Dingini ni mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso hébergement Minerval. Olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur ba avion. Benga mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État.
Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stay here from 1 year ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Shalom space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batoyebi anglais te alobi boye. Grâce à Mama Charlotte, les loyaux, ba Tanzaniens, bazo yekola avion, bazami balé, moi si na mon bali. Et bon, on est au Congo. Vous êtes la Nini. Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locale Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, moi, je suis allé à la Copus avion militaire et commercial, hélicoptère militaire et commercial. Kaka na certificat d'études primaires et bongo yo zanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Mama Charlotte Kapoutou, la femme de fer, Tokumisa yo ndenge nini. Merci pour l'opportunité, maman.